chaîne de la diaspora congolaise. Mbula matati, butuka munen, oye kangazela, na dictature, ole kate, soki alobi, ojetame. Wabuluba, Mukongo Ezok, Bisenkande, Salomon d'Afrique, Mandela du Congo, le père de la démocratie, porte-parole de la nation congolaise, Bakate, Foulangenge, et Longiapet, Malobasol, les vieux coqs, Papa Noé, des bouts congolais. La base de Viva! Boyok. UDPS viva! UDPS viva! UDPS parle! Quand l'UDPS parle! Quand l'UDPS donne! UDPS donne! Merci! Lelo Tozali, le 17 mai 2017. Un certain 17 mai 1997, tomonaki na mboka na biso basoda ya bana mike bazobenga bao bakadogo bakoti na mboka na biso. Pour la plupart, boyebi que bazaki na bazola milai milai. Avana banda na masolo penzo etali 17 mai na zalina nous ko remercier ba combattant nyonso oyo basalaki preuve ya makasi na bango le 12 photo libérer permanence oyo. Parce que permanence oyo ezalaki déjà na maboko ya banguna bazaki kosala lango ba projet ba mikanda ezaki kokomama na ba bureau po basele yango. Mais détermination na bino, engagement na bino,
plus particulièrement na ba maman oyo nazali ko remercier mingi awa. Ba maman boye ba été nazali très reconnaissant na onyo sobosalaki mukolo wana. Ba gaz lacrymogène, ba intimidation, ya milice, ya pouvoir oyo et bangisaki binote. Boza penza makasi. Je comprends pourquoi Etienne Tshisekedi azaki kotia motema na ye esika na bino. Merci une fois de plus. Nabo sanité ba jeune oyo bazalaki banda bututi mokolo le 12 très déterminé ya ko affronter milice quel que soit manduki o bazaki nango bino bozaki déterminé. Nasengi bino que prochainement bon multiplier par 100 au bosalaki le 12. Boebi pona nini bango bazaki déterminé baboto la biso permanence parce que biso to libérer permanence na biso. Mais raison o esalaki que ba investir permanence na biso ezali et to décidaki to kunda président Tshisekedi awa na kati ya permanence. Et to décidaki ete nzoto na ye ekoma awa le 12 banguna démocratie banguna ya IDPS bande botama bango balobaki ete bakolakisa biso ete bazana manduki bazana makasi nde yango bomonaki o biso tobengaki mascarade tobengaki yango pe kezali coup o bango moko ba monter pona ete nzoto ya héros national ekoma wate pe tomona ndenga kokunda ye awa na kati ya permanence na biso te. Mais nazo pesa bango message oyo Etienne Tshisekedi banda salaki combat politique na ye nano akima na exilté asali combat politique na ye awa na mboka bino moko boyebi ba péripétie à combat na ye boyebi o nyonso ya subir pona combat pona démocratie na mboka oyo pona ebele ba osala makelele na ba télévision basala yango lelo oyo po ebele ba mi bengi ba politicien lelo ba mi bengi ba président ba parti politique bazala lelo mutu asala eloko wana ye wana ba ennemi ya démocratie balingi ko contraindre biso to kunda ye libanda mboka ekosale mate to ko kunda ye awa na mabele ya bakoko na ye. Soki to reporter bomonaki communiqué au tosalaki to lobete to reporter date ya rapatriement na ye mais nazali ko ibsabino ke ezali mbala suka ezali ya solo mbala suka parce que date oyo tokopesa sikoyo toko changer yango lisusu te. Toko changer yango te. Toko sala mayenyoso toko sala mokolo wana nzoto ya président na biso ekokoma awa soki ekosengela que mapate ko la biso ekoko la biso.
nazali ko rassurer bino que bakambi ya IDPS na ngonga oyo bazali ata na minute moko te pona kobanga terreur na ba intimidation au pouvoir en place. Bino moko bozali rassuré na onga nzoloba. Ngai na équipe na nga nyonso tozali soudé, tozali kotambola na solidarité makasi pe na bino nyonso elongo na banzi ke eloko ata moko eko bangisa biso te. Nazali kutu tozali pe ata na ngonga moko te akobanga parce que tomoni adversaire azali mwana muke. Mais nalobi boye nalingi na expliquer yango na ndenge mususu po boyoka bien. Exécutif ya IDPS oyo nga nazokamba sikoyo ezali na ngonga ta moko ta kobanga pouvoir oyo tomoni ndenge bazokota na mboko le 17 mai tokoki pe kobando décrire moko na moko ndenge tomona akota oyo. Merci. Nalingi sikoyo kobanda masolo nga na bandaki nango. Le 17 mai 1997, le lot ozali le 17 mai 2017, 20 ans jour pour jour. Et l'okonine yo combattant ya IDPS oko retenir na mokolo alelo mokolo wana conglomérat ya ba aventurier sans vision, sans programme de gestion de ce pays bazalaki kokota na Kinshasa. Bakoti na Kinshasa après que président Nabiso et Longo Nabino tosi tolembisi Mobutu tobundi ngonga oyo bazaki kobenga Mobutu roi léopard oyo n'importe quel individu akokaki te kola musa musapine liboso ya Mobutu. Mais Etienne Tshisekedi na ba compagnon na 13 parlementaires ba défiaki Mobutu au risque et péril de leur vie. Bango ba sacrifiaki vie na bango. Au fil des temps, histoire ezobisa biso que ebele ba résistate. Ebele ba kima combat parce que Mobutu était très cruel. Très cruel. Dictature moko sauvage ndenge combattant au Tikolo Bango. Na yango Etienne Tshisekedi atikalaka ye moko na peuple congolais. Ye moko na combattant IDPS. Tobundisi Mobutu. Mobutu alembi. Curieusement, Gonga oyo tokokaki ko capitaliser combat na biso na ebisi bino que un certain 17 mai 97 tomoni bana mike ba mineur accompagné na ba soda rwandais, burundais, ougandais bakotaki Kinshasa wa balobi ba eko libérer mboka.
que basi bakoti na mboka na biso boyebi que président na biso o azalaki prophète amonanaka na Mouzé Kabila ayebisi ye na ye koyebisa yo ya liboso oza prise en otage ya mibale pesa facture ya bato baza sima na yo facture na bango eza combien tofuta bango bazonge pa baoti Mouzé Kabila atali sima na ye l'air baza koyebisa ye makambo wana ya baluki atali sima amoni garde du corps na banzi que alobaka na motema na alobi me mutoyo azoloba makambo nini nga naza en otage akokaki koyeba te kazaki réellement prise en otage. La réalité c'est quoi? C'est que Afdel l'air tozali kobenga yango conglomérat baventurier ezali penza ya solo parce que bao nyonso bazaki koya wana y compris Mouzé Kabila mutu ata mokote ayebaki eloko nini ezaki kosalema parce que ba véritable détenteur à pouvoir ngongana bazaki libanda mboka bango moko nde bayebaki que tozali ko utiliser batu oyo après tokocha bango pembeni pour installer un véritable pouvoir au profit de l'extérieur. Tu imposer ba étranger na pouvoir na Congo. Mais Mouzé Kabila ebaki yango te. Ya kanisa ki nete ezaki fete. Akanisa ki nete ezaki azaki koya na foire. Parce que atunana note intérêt nini Rwanda azaki na ona bitumba wana. Atunana note intérêt nini Uganda azaki na ona bitumba wana. Ko libérer Congo, Rwanda azaki ko bénéficier nini? Uganda na Burundi bazalaki réellement ko bénéficier nini? Atunaki question anate. Yoana zoya kaka libérateur. Alors que Yemoko azaki vraiment pris en otage, ba kangaki singa, on l'a utilisé comme une marionnette. Azaki koyebelo ko ata mokote. Mais boyebi que régime o tozana ngolelo. Des véritables régimes au ezaki koya na Afdel. Mouzé a sala régime te. On lui a boyebi pona ni nazolo bandengwana. Parce que bayebi sabiso kezali libération. C'est ça ndengwana. Libération contre dictature ya Mobutu. Mais le pouvoir oyo ezali association ya Mobutisme. Ya Mobutisme na ba étranger. Toyokana. Toyokana. Est-ce que Tokoki Koyokana? Biso Toboy que Afdel ezali force libératrice Toboy parce que Bamoubutiste ne bazongi. Nani akoki kosa la révolution si Manango azongi sabaya bengani na révolution. Nani ezakate. Mais bon moni lelo que même bao bazaki penza na Mobutu na suka penza. Une minute Mobutu akima. Ne bazo sa la loi na régime. À part Bango, tozalina ba aventurier nyonso bazai kokota Afdel. Les Afdel ezaki koya. Bao basala la nou politique te. Ebele bazaki sala bilanga. Mususu bazoka tambila. Mususu basala ka masangambila. Mais oui,
entier. Nalingi kolobate que nalingi kolobet na lobite que son métier zali. Kanengwana mais politique toyokana. Politique ezali art noble. Pour comme alelo bourgmestre, pour comme quartier et sengeli quand même aux alana niveau wana. Et ça t'est que yo sali receveur, to boy receveur azo sala musala. Et sali musala malamu parce que quand même receveur azo supporter famille nae, mais est-ce que kaka ndenge na zabo mbala mokolo bina komi receveur na kokoko kango et sengeli na tanga yango mutu atangi sarep sa que non c'est awa babele la kaboye a basa kaboye et ça ndenge na te. Politique, tomoni receveur. Donc receveur attaqué le comme côté à commission qui beaucoup mestre c'est ça la fidèle. Voilà. Donc tozi ba muboutiste nyonso to bakisi ba aventurier nyonso ba mema na balaba toye sikoyo chapeauté ba étranger ne pouvoir toza nango lelo ne afdel wana. Est-ce que raison Boulou yeke please oyo afdel et memeli biso lelo yo 20 ans ya souffrance na est mboka na biso. Biso toyeba ki viole te. Jamais biso toyeba ki viole ya basi na mboka na biso. Afdel mutu amemeli biso viole na mboka na biso. Toyeba ki ba fausse commune te. Lelo tokomo tangango en termes de milliers. Donc Tiweri Namboka Nabiso est comme une habitude. Peuple congolais zali peuple pacifique. Biso toboma kate. Les locaux boma et comme une loko bakoko na biso batangisa biso. Biso toboma kate. Et zali kaka makambo oyo afdel a memeli biso na mboka na biso. Ezali kaka même pouvoir. Ezali koluka comment ko installer na Kinshasa terreur. Comment ko terroriser ba Kinois. Comment ko kanga minoko ba Kinois, comment ko boma ba Kinois. Tozali ko ebisa pouvoir wana ete atelemisa projet ya ndenge wana. Pambate ezali pe suka na ye. Soki makambwana to toléré yango na est lelo ezali makasi poto ndimango ndenge zo salema na Kasai awa na Kinshasa ekosalema te. Wana tokondimango te. Tozali nazo lancer message oyo pouvoir yeba que tosi toyebi ba plan na bango nyonso. Ezali pona ko bandosa la ba montage pona ko boma population. Pona ko exterminer peuple congolais. Est-ce que tokobanga pona koloba yango? Esengeli mutu atangisanga yango soki ezandengo wana nazali politicien na mboko ote. Est-ce que pour na koloba yango ko défendre peuple oyo nazali censé ko défendre na banga mutu oyo azoboma jamais tokobanga te nde yango na lobaka kaka ndenge nazoloba boye atoko telinga na chambre na minuit au brakenga munduki na ko répéter kama makambo nga azoloba. Musée à aventurier
ye muza kenda na yango mukolo akufa bakunda ye na régime na ye ya baventurier sikoyo tozali na régime ya occupation régime ya ba étranger régime ya ba ennemi ya mboka oyo bazali wana pona kopie ba ressources nyonso ba richesse nyonso tozali na yango bazali wana pona koboma peuple congolais na makanisi na bango bakanisi que avant tokoma ta ba 2050 ba 2100 bakosilisa bino nyonso na ebite soki bacha banani awa na ebite tonga boulevard te toza suna ngonga wana te awa na sina bisaki bino toza na champ de bataille wana toza face à face na Joseph Kabila. Moutou a décidé que gérer mboka na biso par défi à lobby congolais et à komona à la kisi bino kazali makasi approuvé bino ba congolais lobby bokomona yewana nga na lobby bino peuple congolais boye baboza la distraité tozali na terrain ya Bitumba. Pourquoi toza na terrain Bitumba? Le 19 décembre 2016, Mokolo, passation civilisée à pouvoir, elingaki salema kaka mutu wana na oti kotangawa ye mutu aboyaki ke passation civilisée à pouvoir et ça les matin. Azui constitution nabiso. Azui constitution nabiso. Anyati yango. Anyati yango. Alobiente o aza makasi aya kotu nangai. Sikoyo yo peuple nazo tuna yo okotuna ete mukolo nini okotuna e mukolo nini est-ce que ceux qui n'a quitté Awa, to bandana binoti palais de la nation Bokokoka? Tokopé sa mot d'ordre. Balinga ki bate ka moke, balinga ki bate ka gombe, biso tokola la toko alisa etele.
kanisa etende. Oh balinga kibate kakisanganye, balinga kibate kabutembo. Lobby que tokosala lisusu action après action ana Kabila tikali na pouvoir te soki tosali action mokolo wana ezali ya ye ya suka kei tozola muka tozokanisa kaka Kabila kokende ndenge nini tolota keloko mususu te po ye aza na légitimité te. Président Nabiso atangisi biso non violence. Nazali na ferme conviction que toko gagner bitumba oyo parce que tozali force koleka même bombe atomique soki bino bozo mi ebate na minute to telemina bino soki bo décider bozali capable à kosala oyo rébellion ekotia bambula oyo rébellion akotia bambula ba moyen mingi bino bozali capable à kosala ngo kaka lelo avant 20h à Kimi bozomi ebate botika na ebisa bino na ebisaki bino boye soki na moni ngai soki na moni que non violence échoué penza que tozali na possibilité de moyen te bokomona nga na ye na bassin ya mai awa na sokoli maboko na ngai kaka ndenge Ponce Pilate asokola yango nalobi boye sukeli awa. Très bien, maboko makasi pour la discours oyo. Tosaka kawana. Toyambi président, il y a conseil, il y a sage du rassemblement. Excellence Pierre Lumbi. Merci, monsieur le président. Veuillez vous asseoir. Sans plus tarder, le col en alobaki. Tozakara na système il y a 4-4. Système à 4-4. Et lobby. Sikoyo tozali kotel misa. Moi koya sanani. Et comme il tourne à Josué, n'a kotia commentaire ma cité. Monsieur le Président du Rassemblement des forces politiques et sociales acquises au changement, veuillez adresser un mot
à la base qui est venu vous écouter. Rassemblement ezana nuna na ba slogan te na repesaka o ya ndaku. UDPS viva! Viva! UDPS viva! Viva! UDPS viva! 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 Merci, merci. Yamboto bandali solo na biso nalingi tobeta maboko makasi pona bandeko nyonso ya rassemblement oyo bayeko oyo bayawa lelo. Nsima na yango nakosenga na biso nyonso totelema to observer 1 minute de silence pona bandeko nyonso bakufa pona ekolo na biso uta le 17 mai 1997 ti lelo pe pona kokanisa leader na biso Etienne Tshisekedi wa Mulumba. C'est bon? Merci. Que Congo est commis Mboka Yaba esclave. Ça fait 20 ans, Lélo, que Congolais a yebi lisusu moana o babina français dignité te. Ba droit oyo to bundelaka na mboka oyo. Secrétaire général Nabiso a rappelé Bino Yango. Ba droit oyo to bundelaka à partir il y a 13 parlementaires au Bafondaka UDPS en 1982, mais Bango Babandaka na 80, la lettre na Bango lettre ouverte. Ba droit wana ekomaki to bundeli yango ekomaki acquis le 24 avril 1990. Mboka oyo ezalaka na mokonzi moko azalaka kolapa banzambe na ye nyonso que de son vivant il n'y aura jamais de deuxième partie na Congo. Mais biso tozako lobakaka de non bon l'UDPS vaincra. Et les cas qui oui tentaient, parce que l'UDPS a été créé le 15 février 82, le 24 avril 1990, Maréchal Mobutu Nansele a Tangisi Mayamiso, Andimi multipartisme kota na mboko. Tokumbelaka ngo mandoki te. Totelemelaka ekaka na décision oyo toza nango lelo oyo. A cédé ekondima démocratie ekota na mboka. Kasi ye mutu asalaki acte wana ya malamu au lieu à continuer na yango. C'est-à-dire qu'on continue à tolérer démocratie et évoluer parce que démocratie est likambo ya mokolo moko teza likambo ya bambula na ba génération. Au lieu de faire ça, yé ayokeli entourage na yé likambo ya lobaka le 24 avril ya Boigna le 24 avril 90 akomi kozongela yango maloba na ye akomi ozongela yango alinga mekatia dictature akomi kosaba blocage tokende na conférence nationale souveraine et bimisi premier ministre a bloqué ye a boy kotosa mibeko fin de fin bakeko fabriquer les biso et bakata ya likambu o babengi AFDL o bango moko de la bouche même de leur leader, il faut reconnaître que baza ba aventurier, ba opportuniste, ba miyibi, ba créer les biso bango, ba bengani maréchal Mobutu, ba kotisi Boumbu,
oyo toza na yango ti lelo oyo tozo vivre oyo ba aki na biso nyonso ya période wana bazwi yango muke lelo tozongi lisusu na ba période ya dia lelo tozongi lisusu na ba période ya culte de la personnalité lelo tozongi lisusu na makambo bazobenga outrage au chef de l'État mutu aza konyokola mboka aza koyiba ekolo toloba te soko lobi babi outrage au chef de l'État wana eza bombu te est-ce que sekeli tondima yango wana donc biso tolobi boye situation oyo tozali kovivre lelo ezali ndenge moko na situation na uti kolakisa bino esalemaka entre le 24 avril 90 na le 17 mai 1997 dictateur asali ouverture ye moko andimi ke parti unique ekufi démocratie ekoti olatika démocratie esalema a continuer makambo ya ko attaquer ba opposants a continuer makambo ya ko boma peuple au Bosanité le 16 février 92 ba chrétien marche à ba chrétien a continuer makambo ya ko corrompre ba opposants ko somba ba opposants a continuer makambo ya ko diviser opposition. Est-ce que nous sommes dans le lobby bozo mon ango le lote? Est-ce que bozo vivre yango te lelo? Voilà. Wana ezali ba signe de la fin. Soki omoni pouvoir ekomi na ba méthode wana elakisi ke suka na bango elingi kokoka. C'est pour cela que Esengeli Bolembate. Ennemi na biso monene na minuto yo ezali bobangi. Na yoki bamusu baobi Kabila te. Kabila azane papier. Secrétaire général à lobby pouvoir ya bana mike eloko ezali ko sala biso ezali ko banga eza kati na biso yango wana toza kokoka kotelemela ye te po entre papier na ciment eloko nini eza facile ya kokatisa voilà yango na obi na bino aza papier mais lokola abimisi manzaka abimisi minu akopal eza kobangisa bino mais biso tozali wana en tant que leader pona koyebisa bino ke boza na droit ya kobanga te po likambo boza kosala ezali na ba droit na bino peuple congolais souverain primaire bino mutu bosalaka pe bokitisaka botombolaka bokitisi eza bino mutu boponaka to boboyaka mutu ata individu moko te ata tondi mandoki atondi bongo aya kokosa bino azwa ba droit na bino wana. Alors awa de la même manière que tango ya pouvoir ya kala to sali transition il y a 1+4 après dialogue intercongolais oyo salemaki sima ya mobulu AFDL ememelaka biso awa bitumba esili communauté internationale evandisi biso na Afrique du Sud
Balobi, voilà, désormais, na Congo, Moutouakozwa, l'issue sous pouvoir na Mandoki, Azate. Désormais, na Congo, dictature et Kokozala, l'issue sous T. Boko Kende, na transition. Pendant transition, on a Bokosa la recensement, Bosali identification et la population, Potoyeba, Nanyaza Congolais, Nanyaza étranger, Bosili ici, Nde Bokosa la enrôlement. Tant que Bokosa l'enrôlement, en parallèle, Bosali pe référendum, vous proposez constitution à Sikana peuple, constitution on a, et Sengeli et Bimisa, et l'Okomoko il y a spécial, c'est-à-dire mandat, il y a président de la République, Ezali il y a 5 ans, une fois renouvelable. Ce qui a ça, sali 5 ans, peuple a payé confiance, à Bagiseli sous 5 ans, à Bouo, Likamboya, oh, Mbongo Ezate poto sa élection, prolongation ya boye Ezate. Toyo kanaki ndengwana, biso nyonso totie linzaka na accord wana otobengaki accord global inclusif. Tango tozongi mboka bato bazwaki pouvoir na 2006 boyebi ke UDPS biso tokendeki élection wana te po na nini tokendeki te po à peine tokomi na Congo tozongi Kinshasa après accord makambo toyokanaki ya kobanda na recensement fait que ça la identification à la population et ça limité. Balandaye après ça bango pouvoir. Na moment où toza kolobana bino ba misusu bazo lela. Bazo lela na basanse ebele. Po bazolela po bazangi ebonga bawo misusu pe bazio ebonga bazolela po baye komimona batu pamba baza wana bapesi bango pouvoir ya étiquette baza ata na droit ya kobimisa mbongo na signature na bango te bakamati kaka titre babandi bango na yebi kezo umela komba oyo touti nango mosika obangelo ko mokote soki tozaki ko soki nazaki lokwa bino nde na lemba na beteli bino lisolo ya lettre de 13 parlementaires awa nde sika biso ba famille ya ba 13 parlementaires ba membre ya UDPS ya époque wana nde sika ba pasi na biso ebanda mais tolemba teti lelo tozana combat pe tokotika yango te tokolemba kaka mokolo démocratie ya solo kokota na mboko alors yango na lobi boye lokwa bino boza koloba ke ezowumela boza na calme toza na accord wana ezali valable 1 an baoyo bazali ko torpiller accord ko saboter accord wana lelo totangela kabango mikolo combien de jours ou de mois totikali na yango ti tokoma le 31 décembre 2017 po esika ba droit na biso sikoyo ya souverain primaire ekomona na yango wana et puis na lobité que tozela kaka le 31 décembre pour le quoi toyebi politique ndenge tozali awa même na septembre tokokoka koyeba déjà que non le 31 décembre élection ekozala te alors déjà na septembre wana déjà tokoki kobenga na banguna o baza ko saboter processus démocratique ya mboka na biso yango naza koyebisa bino bozala na kimia bozala na kimia po likambo ya ko exprimer ba droit ya peuple ezali likambo ya lisekité esengeli ko préparer yango et puis kozala ebele koleka. C'est vrai que tozali déjà awa échantillon représentatif ya peuple congolais mais esengeli
peuple mobimba était les mains. Donc on comprendre que par occasion nyonso topesiye ya kokende na malem na ndenge ya alternance politique ndenge libeko ya mboka eloba toko comprendre que alingi méthode wana te akoti na biso choix mususu te que choix ya kobengana ye. Donc boza na kimia pour na politique ba déclaration misusu ba acte misusu et koki koza distraction. Bolandi batindi peut-être moi na musana na bangwano botangi wana na botanga kombo te pona pese valeur. Batindi ye akende kosa déclaration voilà token na référendum nzoka ndeza distraction ye pe ba sacrifier. Pour mokolo kobe baba yebi ke yende ba kozwa la peuple. Etali. Quand mususu batindi ye a distraire biso bango bazo sa makambo mususu. Oyebi bino moko bolandi makambo esaimi butu ya lelo na makala tokoki ko garder bino longtemps wate fo bozonga poto ebite lo ni le salemi pouvoir oyo nde na lakisaki bino na saili bino comparaison na pouvoir akala pouvoir oyo komi na suka. Alors tant au pouvoir ekomaka na suka elukaka makila ya batu elukaka mobulu ozomona makambo ezosalema na kananga oyo esalemaki liboso na Beni Butembo. Donc tokoki kosouhaite ekoma na Kinshasa te bozonga na kimia na boboto nkolo azala na bino totikala be elongo. Merci beaucoup. Makasi maboko makasi pona président rassemblement wana ezali remontada alobi ayeko remonte biso moral. OD Télévision, la chaîne de la diaspora congolaise.